Bala ninyonso oyo bolanda ka cœur sensible vraiment na pesi binombote bi pa nyonso bokozwama eza na train na ndaku na mbetu partout donc bozo penza gros bisous et outi na cœur sensible tant on a te makali boso na bino vraiment na zaka na confiance na esengo yako loba moi quelque chose devant vous puisque ngata nous na loba ka sans bino on ne peut rien faire. Vraiment un grand merci, na bande konyon so ezali ete basi ba s'abonner vraiment na segni ensemble na lola apambula bino na pesi mbote ebele na wadani mbamu na ville ya Aren papa zo mbote uti na cœur sensible ye penza ah kolomvwa tu papa vanda na yo ba conseil na yo ezo bakselangai implice. Vraiment ce qui na kei na France na ke kopé sa maman na biso Edite Kilanda moko ma maman chérie zwa mbote e outi na cœur sensible vraiment ce qui na kei na Suisse na Zurich na ke kopé sa Brigitte Savané vraiment zwa mbote e outi na cœur sensible ye vraiment zali petite sœur ya boss si vous mutombo ma maman chérie na linga ko teli mama kasi zwa mbote e outi na cœur sensible. Ah, bolimbisa, na ke lisus na France, na ke kope sa Coco, Coco Love, mbote bele na Nantes. Papa, zon mbote bele routi na cœur sensible, so ko zana vertable kombo ba bengi la kayo kuna, pe sangayi, tala kakayo, ba commentaire na yo, e sala ngayi, bien makasi. Balandini yo so boko landaka, cœur sensible, vraiment, na ye na tango oyo, kope sa bino mwa li solo, bande kona biso ya Congo Brazzaville babengi. Babengi na tina ya lisolo o na lobaki ke na ba kongole na bato ba uta na ba familia. Ba o ba uta na ba familia sala kombo bato pe ya Brazzaville ba lalite ba lobi leo njo leo bango kuna kutu de plipir. Bango kuna plipir donc ba tchaka bato mal à l'aise. Wana nde bande ko ya Congo Brazzaville batu babengi balobi cœur sensible beta PCT na bande ko ya Congo Brazzaville puisque balekisi ezala na ba fete ezala partout en tout cas balekisi balani nyoso yo bolanda ka cœur sensible vraiment nga na so comprendre mukili ndenge ezo tambula te na ute ko loba dernièrement bande ko oyo nyoso bozala na ba famille oye sala kombo kuna na Congo Brazzaville vraiment na yebi mingi mingi te ba famille na bino oye sala kombo kuna na yebi kaka mwa ndambu mais bo moni pe na Congo RD Kinshasa na tanga ki ba famille wana te vraiment boti kabizaleli ya biloba loba toza nango besoin te na poto toza nango intéressé te tosa nango nulle part bande ko ya Congo Brazzaville ba bengi balobi bino bolekisaka ezala na ba fete puisque bato ya Congo Brazzaville sans commentaire bolata bien na ndengo ya bino vraiment bolata ka bien na mona ka bango mona batie soulier veste moko mona ya vert bango balinga mingi biloko ya blé vraiment et puis ça ka bien makasi. Mais kota kolata penza boyebi sans commentaire sans polémique mais kaka bande ko na bino moko ba bengi ba lobi cœur sensible beta PCT na bato ba uta na famille ya vraiment aizo sala kitoko mingi te bande ko na bino ya Congo Brazzaville baza pe bande ko na biso mais nazo pesa nazo préciser que bato na bino ya Congo Brazzaville ba bengi ba lobi trop c'est trop. Balobi bino batu bozala ba famille oye sala kombo. Boya poto pourquoi? Boye ko sala ni na poto. Ifale bozala kuna na maya maya. E pui ndenge na lobaki. Na bandeko ya RD Kinshasa. Pouvoir na bino esuka kana aéroport Angil. Tanka kayo zo mata na fluktoike. Abu pia. Bino pe bandeko ya Congo Brazzaville. Pouvoir na bino esukaka na aéroport ya Maya Maya.
owuti na commune oyo ko wuta wana na yebi penza malamu te Congo Brazzaville to mona kaka na musika puisque loke kaboli biso kaka mai na musika kuna me nanu na nyata penza kuna te me zamboka kitoko vraiment Congo Brazzaville to linga kabino mingi boza ba voisin me na tango yo wuti commune moko quelque part yo wana na saki na yo ozo kende poto obi ozo kende mboka nini oyo moko yebi na mutu me fo ko yeba ato wuti na fami ya mama je sais pas don na tiki kaka ato wuti na fami moko songolo e sala kombo e yebani eza fami na yo me botika ko tia batu mal à l'aise na poto puisque ba bengi pamba te bazana li bon mate ba lobi ke cœur sensible vraiment mate ya oyo te ya ki na RD Congo pour na bande koyo ba famille oyo sala combo vraiment et touche kibiso ya moto monique to bengi yo obeta pe sete na bande ko ya Congo Brazzaville vraiment bole kisaka tango yo zo uta na commune soki wapi na ebi ba commune na binote bande ko na ndenge na za ko ignorete me na ebite soki na ebaki mbele na tangi et puis mboka at avant oyeba penza malamu malamu fo okende kuna ata mwa 2 jours 3 jours une semaine na koki koyeba me aéroport mutu sa yebaka aéroport ya maya maya tango yo wuti na ba valise na yo ozo kende partout yo oyo lingi ou bien oya ko sala tapage na poto soki ozali mwana ya mukonzi moko songola kufa kala soko ozali ndeko moko ya mutu moko asala kombo kuna kibo konzi na bino nyoso esi la ka na aéroport ya maya maya tango yo ozo mataka kana fluk tsoike tango ozo mata na avion kibo konzi na yo abu pia vraiment na poto boti ya kotia botu mitu pasi boti ya ko palanga sa makani si ya batu ke biso batu ya familia na poto le sanani bole saka nani na poto bole sa mutu te na poto bole saka mutu te boti ya kotia batu mal à l'aise boti ka kotia batu mal à l'aise trop c'est trop puisque bandeko ba bengi baza penza na libo mate baza normal ba liker sensible beta sete biso pe na ba fete na biso na ba quartier partout okendaka bandeko yo ba famille na bongo sala kombo na ndenge ya Congo Brazzaville trop c'est trop trop c'est trop yo muto nduka bomengo ya Congo Brazzaville yo muto za na famille ya yo muto ba kokiyote ba lobi na tu na binu eh ba tukutu ya RD Congo ba bika kipo na beta kika kalisolo na tuna ki mutute me oyo bandeko ya Congo Brazzaville tango ba moni lisolo ya RD Kinshasa ya bandeko yo ba huta na ba famille e sala kombo biso to huta na ba famille normal nde yango bandeko ya Congo Brazzaville balobi na tuna bino batu ya bongai ngai bato bo huta na kibokonzi oyo bo nduki bo mengo na kati ya Congo Brazzaville balobi ngai na tuna bino boyaki kosala nini na poto boye kosala nini na poto lokola yo osala kombo ifalo osala kuna Congo Brazzaville osala kuna na ba ville wane za kuna boye kosala nini na poto puisque na tango yo osala kombo sa kosala ko bonga okokozala na bezo ya poto te poto ezali ke oye vendredi osali ba chana yo samedi dimanche turik ozongi me boyo balobi na donc si je na bango balobi na tuna bino boye ko sala ni na poto puisque bo sala kombo boza na bomengo bino boza ba intouchable bo tchaka batu mal à l'aise na poto vraiment e bongi boza la batu ya kwenda vutuka vendredi au matin na fluktoike na avion okomi awa samedi osali ba chana yo dimanche osongi puisque yo sala kombo oye penza ofandi na poto bandeko ofandi na poto par rapport à quoi puisque poto eza mboka moko ya ba craquage
Poto ezamboka moko to sa kusa nouye. Poto ezamboka yaba problème. Poto ezamboka yaba lettre. Poto ezamboka yaba kirikir. Papa, mama. Yo sala komono na Congo Brazzaville. Oye pere na poto. Si tu ba tondi ming ba ebi singayi na Belgique. Boza ebele na Belgique ba ndeko na ba feti kaka boye. Okomona mutalati. Veste na ye ya ble. Ye wana. Hein? Ba Bino bo wuti na ba famille e sala kombo. Boye na poto. Ndenge na lobaki na video mususu wana. Na bato yo ba wuti na famille oyo ezake bazaki dans le néant. Tina teza na tina bokokani. Puisque yo la mukaka na tongo ke musala. Oyo se e to sala ka na poto. Nde kwana pe a wuta ki dans le néant la muki. Ake musala o to sala ka na poto. Siko boti kande ko piolo la. Boti kande bi loba loba. Boti kande ki sakata moko inutile. Ki sakata wana. Zongande na mboka ya Congo Brazzaville. Obandi ko yako sala basha. Oye vendredi dimanche osongi. Wanande to konzima yo. Mena tango yo vande libiso aiza mboka ya ba problem. Mboka ya ba krakaj. Mboka moko donk osomo na ke kimye zate. Oko mono zaka na kata ndaku. Siko yo muto sala na yo kombo bandeko. Ke ndekuna na mabele ya bato ya Congo Brazzaville. Fanda kuna bandako sepla na bomengo. Puisque yo za nome. Kombo za makasi bandeko. To zana ngo bezo na poto te. Batu basi ba lembi ba lobi. Bo tika bango tranquil. Bandeko na bino moko ba bengi ba lobi. Eza na ba feti bole kisaka. Biloba loba. Ki vantar, obiso boye, etali bat nanin. Me o komo na pe wout na famille sala kombo, kaka yo wana fet, o tondi si tala sa nyambele na biloko. Yo mto sala kombo, se la honte, ba mwona rabinoti. O komo no pio lo laka, ki o sa na famille sala kombo, me lo koso tikate. Sa sera kwa? He? O ko kene ples o ezake batu bazo mela. Yo wana, oko melepe mulangi moko mi balete, oko melata wi milangi. Mena munoko sala kombo. Ezo pe sa soni, pe pasi, to zanango penza bezote, botika batu tranquil, botika batu kimia, wana penza ezala ki devoir, yabande konangai, yabande konabiso, ya Congo Brazzaville, balobi kere sensible, beta pe sete na Congo Brazzaville, biso trop c'est trop etika la kaka mukie to mela mai na tonga soki tongeza lakina li dusu mbele tonga to linga to cha mai to meli ba van saka biso kimya te bi loba loba wana esi to lembi yango probleme na bango ezala ki boyaki ko sala na poto nini fobo sala batu ya kwenda vutuka puisque bino ko sala ba grade ya minene ya ba kombo bozonga kuna epai mabela ba koko na bino boke ndeko sala vantar kuna ke ngai mwana ya kombo boye papa na biso kombo ne salaki boye soki bozo mona komini wane za na kombo boye eza ya papa na biso soki bozo mona aveni wana eza ya papa na biso zonga kuna okomona pe osolo bake oza mwana soi-disant descendant ya bato basala kombo me okomona soti asala soti papa na yo asalaki mutu ya komini moko songolo kuna na Congo Brazzaville. Me okomona komini yango. Etonda bosoto. Etonda mai. Mbula natangu ebeti. Ezindi partout. Sa sera kwa? Sa sera ya ilo kote. Vome siko epo otika watu tranquil na poto. Zonga kuna kendeko luka komini ya tatana yo epa ya vandaka. Banda ko bongisa. Banda ko chaba rigol. Banda ko ko. Kotonga bipayi oye bukani. Wanande toko ndima yoke oza penza desanda ya bato basala kombo. Mesoki ezaka ka
biloba lobaka kapo obetsa batu mitupo opesa batu passeport osang sabatu kimia bato Congo Brazzaville batini ngai porte parole na bango balobi ke cœur sensible beta sete et si to lembi bango trop c'est trop trop c'est trop bosonga kuna bokende ko luka bipa yo ba papa na bino ba mama na bino ba vanda ka puisque mutu na tangu asala kombo ezape na esika oyo avandaki na pese exemple net na RD Congo papa na biso Kasavubu avandaka na commune ya Kasavubu yango boyoka ka kombo ya Kasavubu bozoyoka na pese lisusu ndakisa neti papa na biso Simo Kimbangu naza penza mutu ya na yebi penza mingi te oyo eza na kati ya église ya papa Simo Kimbangu me makambo mike mike to yebaka neti papa na biso Simo Kimbangu ye asalaka miracle mingi na commune ya Kalamu yango boyoka ba pesa kombo quartier Kimbangu voilà voilà ya mosko ba descend wana basaka na fier na tango ba kena commune ya Kalamu bazomona quartier Kimbangu eza bien eza propre esunga kabango bozo yoka me yope ende ko tika ko deranger baninga na poto zonga na Congo Brazzaville kende ko luka commune ya papa na yo kende ko luka pa imama na vandaka o azala ki mokonza sa ela bino kombo oyo koma ko pio la niveau ya poto kende soki omoni ke eza ya ko toboka ya ko fuata kana ya ko beba eza na mbinde eza na bosoto banda ko bongisa tondi mayo wane peto ko betela yo kache na ko zonga lisusu ke en tout cas descenda ya ndeko moko songolo abongisi commune ya papa na bango abongisi pa itata na bango bane ko gouverner mais soki kaka biloba lo moko inutile to zana ngo penza besoin te botique la biso tranquille na sina beta ki sete na Congo et na RD Congo Kinshasa oyo penza ezali invitation ya batu ya Congo Brazzaville bati ningana lobela bino kende ko bongisa puisque to mona kapé na tangu mbula pe ebeti etondi efuatakani esali o esengeli esala eza penza ko tchola te eza ko finga te mais na zoloba na bino bati ya biloba loba bo kite poto bo zonga bo kende ko bongisa ba commune oyo batata na bino bazalaki komisa tondi mabino wana penza cœur sensible asuki na ye awa nazaka ka porte parole na ba oyo ba bengi na lobeli ka moko bo eso deranger to leka ka to lobeli soki omoni ke esalio pa soza na bizaheli wana ko yina ba oyo ba bengi te ko yina pe cœur sensible te bongola ka ka mutema tika biloba loba tika komi matisa tika nyoso oza na yo mutu extraordinaire te oza na yo pe soki ndenge nini te ozaka kalokola mutu nyoso un point entre ndenga na lobaki awa na poto biso tuto ya na kat na poto ezala mutu wana zala ki kuluna mutu wana zala ki na famille pauvre obo sala kombo obo tanga soki na ba ekoli nini bino bozali batu bozali ki kwenda vutuka na poto boba nayi kotanga na ba ekoli eyeba na wana awa na poto ndenge na lobaki biso tu toza na saki moko 1 plus 1 est égal à 1 comme na mariage. Ciao, Nasuki Ao. Merci beaucoup.